Bonjour la famille, c'est toujours Gilmas Nakati à Chronique d'Inès TV. Place nini masolo ya solo et salemaka. Bande konangai oyo boyoki bolandi pena nzembu seyo ya fali pupa oyo tiko bima ça fait plus de 4 jours je pense. Message mobimba melope émotion oyo nyoso fali pupa bimis nakati ya nzembu eza dédié na Nicky Menga. Nicky Menga message na memelio lelo eza été Oye besiko zali, esika oza, place nyo soza ko tambola, vi nyo soza ko mema, oza ko vivre, ko bosa nate ke ozwa esika munene na motema ya Fally Ipupa. Makambu nyo so fala utiko loba, na kati ya muziki wana. Oyo nyo so utiko bimisa na motema na ye, ezako lakisa grandere ya bolingo na ye averi yo. Tala ndenga lobike bana bakoli, bokoli si deja bana. Eza yo mutaza koyebisa. Epa ya deuxième bureau oto benga kachiza nana ketchup. Bana bazana na kokola te azokoli sabana. Message oyo Nicky Menga. Soki ozwi code na makambu oyo, yeba ke makambu yoso falia lobi. Makambu yoso boza komona ya libanda ya kinzoto. Eza ya solo te. Ma esika ozwa place na motema na ye. Elo kwa ta moko te ba intaperi ata moko te koki kobimisa yo kuna. Mwana na yo oyo ya liboso, ke ina Ipupa. Nene poste oyo asala ki ya kolakisa ke yo oza queen ya dynasty Fally. Makamu yo soto za komona direct se di teatre. Fally ayeko bimisa, ayeko sakolango na nzembu na ye ya se yo. Alors Nicky Menga siko oza zala motema pose. Oya kofinga, oya kochola, yeba ke oza laka mwasi oyo. Fally achela ka motema. Bana na yo, eza bana oyo, Fally a proteja kana libota ne mobimba. Bana na yo, baza ba, bana pire ya Fally Ipupa. Ba oyo misusu wana, baza bana oyo deja Fally a sakrifia. Yango zwa komona, Fally azako lela. Yo ke la ye mawa, yeba ke yo muto zwa esika ya motema, ozwa pena ebonga na kati ya motema na ye, yonde reni ya makambu na ye, yonde mutu opesa kaye force ya continue, sa yo aza eloko te, bana opesa ye, baza kotanga, baza bana moko edike, baza lakana babuzo bate, yope kuna nana ketchup, yeba ke, place na yo bachio deja, ba pesi yo place na yo nana, Fally Ipupa alakisi na monde ke, Oza ko force mama na lakisa ki ba video ke oza ko force bolingo. Bolingo oza ko force Fally ye moko azo lakisa na kat na public azo lakisa na ba video ke oza na yote. Ba video nyoso oyo Fally oza ko sala ozo tia Fally na kat. Bozo mona ke distance sentiment penza ezate ba feelings avere yo na nake chape ezate. Okanga Fally na makambu nini, okanga mana Fally pourquoi, Fally azako lakisa, azako dedikase bolingo na ye chaque jour epa ya Nicky Menga. Boyoka 8e merveille, kaka bongo. Eloko yaka na ngonga nango. Ngonga o na minicho, Fally ye moko akomi kozonga na raison. Akomi kozonga mutu. Akomi koyoka banzembo ya batulokola bafere gola oya lobaki, zonga sima. Zonga sima, zongisa memoire na yo Fally, oyebi esika nini, ochaka Nicky Menga na vi na yo. Oyebi esika nini, Nicky Menga fana na motema na yo. Oyebi yango, okokiko bomba na yo Fally, obombi na yo. Mena ndenge ya kati, na ndenge ya realite, papa, oyebi ke Nicky Menga za mama oyo apesa yo vi, mama oyo apesa kayo respect, mama oyo ayebi valeri na yo, ba finga yo, basala makambu nyoso, pona ko destabilize yo, mesela sel mwasi oyo alo, abenga asenga kape, azo ya na ba televizyon, azo ndi ma ba finga ye, pona ko tia kimia entre yo, na batu oyo baza ko finga yo, alo ba met fwa batika ko finga yo, oza papa ya bana na ye. Mais lelo en tout cas esengo na ngai na kosomba penzembo oyo pona reconnaissance kaka ya reconnaissance ya Nicky Menga atake mama atake reine ya famille ya dynastie nanaki ya dynastie Ipupa eza nanati mama oyo azape na valeur ya kokanga ya kokangisa bana kosangisa bana ya kozala na valeur ya reine ya dynastie azamu susute. Zwa oyo ba etape oyo bapa oyo zwi deja Fally Ipupa ba etape oyo na bapa oza kozwa pona kozongela bolingo ya kala zalande na esprit sika ya komikitisa
parce que Niki abengana ki yo pambate abenga aboya ki yo pambate c'est parce que comportement na yo à un moment donné zalaki kitoko te lelo soki ozongi na raison na yo soki ozongi vraiment na place na yo je te jure que Niki a kozala na capacité ya kolimbisa yo tala mwana zokenda zotanga déjà ba droit ke ina epupa zotanga ba droit soki lelo abaluke liyo oko suka wapi yo moko yebibie ke mwana wana azalaka mwana oyo alinga ko makasi bana ya fali ezala kekelia balinga ko makasi ba respecta ka yo yo moko yebi relation ni bozalaka nango ozoke ne bamboka libanda kombo oyo bwaka bwaka kalibanda na ba emission libanda za ka mwana toujours ya Niki Menga c'est pour dire que soki ye aza princesse bana ona baza ba princesse na kelia baza ba princesse reine na yo la seule reine oyo fali oza na ye eza Niki Menga ba misusu neza ba théâtre soki oza na chiza basi ba deuxième bureau bazala ka basi ya Valérie lelo soki ozolo babana bakoli bana oyo boti nana nyoyo na nana ketchup deuxième bureau na yo chiza na yo bana no bakoli te bazana na ko bazana na étape ya kokola mais eloza ko babokoli si bana bana ya nikinde bakoli deja na esprit ya bien merci na reconnaissance oyo opesi na Niki Menga o valoriser ye lisusu na miso abatu epesi biso batu et to sepeli na ngoto sepeli makasi na valorisation wana kaka deuxième point on azako nazana ngo po ebi ngana zalaka en tout cas na synthétiser na synthétiser ka makambu na ngai deuxième point ezana wa papa oyo atuka na tikaka eloko wana na sala ngo na komisa ngo ta ata emission mususu parce que ezama kamba ko sekisa ko mwana mtu lokola ko fax nazo ya na sije wana na sisa kaka oyo na mukuse eza la kaka ba 10 minutes et puis na popé video mususu pona ba ko fax wana batu wana faut ba comprendre que Niki Menga ofingi ye lelo répertoire ba répercussion nango ko ya après ba 2 3 ans ko ya nango puisque Niki aza ya nzambe oyo penda signa vie entre la vie et la mort pona bolingo na ye a signa pour le meilleur pour le pire yena fali pupa batebele ba fingi fingi ye batebele ba choli ye ba benga ye ba bipolaire ba benga ye ba kombo nyoso mais moi si on atika la jamais ko répondre puisque aza ko yeba aza ko valoriser pe mobali na ye ni fali pupa lelo fali awangana ki na ye ni ki na public ko wangana na public ko na kupona nga eza muke par rapport a valorisation o ya memeli esika na nzembu munene nzembu mulai ya seyo faso ayembi a décrire nani Niki Menga na nzembu wana parce que soto cheba sini bale wana bota la faso bazalaka et puis description parce que moi sina no kitoko entre bango mi bale eza Niki Menga entre moi si ya chiza oyo nani na ketchup bozini Niki Menga moi si ya kitoko eza Niki bana oyo bakoli na entre bango mi bale eza bana ya Niki Menga mwasi oyo azana azwa penda ebonga na motema ya fali pupa eza Niki Menga puisque mwana na ye moko asala ki ya declaration ouverte ce n'est pas n'importe qui mouta akosta la declaration wana et puis fali mouta yeko developpe sije wana mwana lobi ke mama na ye aza princesse ya dynastie aza queen ya dynastie ipupa ye na leki ne baza ba princesse misusu wana eza ba théâtre nzembo oyo sika efali ayeko yemba ayeko detaye makambo mwana alobaki bolobaki o oh, bolobaki nga makambo na lobaka nalobaka ngo na tina mwana wana azalaki neti profetese eloko alobaki papa naye ayeko developpe yango sika na ndenge ya nzembo na ndenge ya na titre ya seyo soki boyoki nzembo wana bobandi korelate ba realite nyonso ya mutu moko na moko se Niki Menga mutu aza pembeni ya makambwana se Niki Menga aza na central ikambwana Niki Menga mutu aza kokonza dynastie ipupa alors eza na bao bakofinga ngai eza na bao bakotongo nga nazoloba makambu na tali na yoki na nzembu wana me naza kasika kosala ba kokonini ko depiese ko dekripte nzembu wana piece par piece na video mususu na kokompare nzembu wana na Ivre Damour ya Ericho Tanabe parce que Ericho Tanabe abimisi nzembu moko en tout cas clip nango toyoka deja nzembu wana me clip nango otere ya clip wana eza na ni dimension mususu Ericho Tanabe soki wenge baza ko peso maboko soki wenge baza ko peso ba peso mupepe ce n'est pas pour rien eloko na kosenga na mtu lokola Ericho parce que akoyoka kana epenga ite soki ayoki makamuna ngai
atika ba polémique ya pamba pamba akomi na dimension mususu ya komi na ba dimension ba jibe na wera parce que ba pesier bokonzi bango ba kozokota na ba retraite ba pesier bokonzi yes ka komi mutu ya koloba kaloba bilobela te azala neti ba wera azala kanya na bato kolobela kae ya komi na niveau ko reponde suba makambo wana te akomi na responsabilité munene puisque wenge eza blagite ye mutazo simba azo konza zo diriger wenge na meni choyo alors erijo tana besoki o se permettre kozala na stabilité o komkende musika ba polémique ya pamba na bato lokola ba Robino ba polémique ya pamba lokola ba de ba banani ba Fabregas ba polémique ya pamba lokola ba Fere ba Fali et comme mawe pa ite ozana charge oyo ozana droit ya erreur susute en tout cas Nicky Menga ozana mokonzi ya dynastie obongi pena na lokumu obongi na respect il faut sika bato ba na kotosa yo il faut okoma na niveau il faut okoma na niveau oyo batu bako pesa yo poids bako pesa yo respect il faut ko imposer pe respect non puisque za mama ya basi kitoko bana oboti na Fali Ipupa baza ba parmi ba plus belle na ba ya bana ba musicien et puis yo pe oza kitoko et puis olobaka na yo mingi te oza mutu moko olobaka makambo na avec réalisme soko lobeli kambo olobaka ngo na tina oza mama oyo oza mosangisi oza mama oyo olingi korenire bana oza mama oyo oza ko pesa dynastie na bino valeur ya koloba zate mingi ya koloba pende zate na yaki kanangaka pona koloba puisque na zita mula epona lobela makambo oyo mais falaki na zongisa batu na point na réseau o baloba bandaki deja ba émission ya TikTok pona kolakisa ke nana mutu bayembeli nzembo wana pandaki baza kokosa nana aza koforce bolingo yo forsaka na yo te nazasika na émission ya mulai ekoya nango parce que nako détruire makambo na koloba makambo na ndenge na ngai et puis batu bakosentir kie nana ketchup kie Nicky Menga kie ngai noko ya bana otoza dale bo oza introduction makambo na zoya nango kala mingi te semaine oyo ekopanzana avec ba réalité ya nzembo wana. C'est toujours Guilmas. Abonnez-vous, partagez vidéo, likez, vous commentez. Tout ça toujours dans les bons. On avance toujours. Bye.